Salimbo temingi na bandeko bozola na biso à travers le monde. Jerry Kobetox na bino hier yo 207 de la presse. Mona mobali ali tutu pe ya Mbomanazolo. Merci beaucoup. Ndenge boponanga, ndenge bo mesana toujours ya kotala ba vidéo nanga. Merci Moussa na biso yango na photo pe sabino basango parce que Congo RDC, Congo Kinshasa l'air est grave, l'air est grave. D'ailleurs Sarabino na politique, l'air est grave na musique, l'air est grave na mabota, l'air est grave partout. Et si quand on est surtout bozali et zali pas si mingi na mboka na biso lelo bande ko bozona na biso na Feza TV RDC ya yemoko le patron boss na ngai bela dinganga ayaya na président na biso Raphaël Walukonk na peso bambote belé na bana membre mama Titi na source mama Elisa Monoko Bank mama Magi moninga ya Malili mama Mawete Pedro bino tout na bana membre na ngai za pasi. Où allons-nous? Tozo kende wapi? Tokoloba ndenge nini? Congolais, makambo ya bozoba boye pourquoi? Après bolo bino ba internet, bino ba journaliste internet, ba ko ba ko kotsa bilo musu na Facebook, ba partager na ba page, ale bana mboa bobenga ka bana mboa ba chronifuati banani nde ba memi bangambo. Mutu ami filmer boye mutu akoza ne pe journaliste té. Akoza ne pe chroniqueur té. Ami filmer lokwa maman na biso wana ba créer ki bande ya ba escroc. Bande ba criminel on a sopé bino déjà information to ko soit na Congo central maman na biso asaki likamona soki capitaine wana aza déjà arrêté aoksi ba kimbangiste soni dernièrement to ko lobela likambo ya mutakalisation na ba autorité honorable José Makila ba mutakaliza ki et puis tala congolais moteur mabe moninga ke vacances na Dallas. Mais où allons-nous? Les sous vice-gouverneur ya Congo central. Et puis mutakalisé na nani na ndeko na congolaise. Ba ndeko na ba congolaise na mwasi na maman na biso ya soki ya soda wana ya policière wana donc bo sali bande moko boye donc na yebité au viol à direct viol pena direct pena zoleka na Facebook ezalaka. Nazanga moko te nazala bandeko to ko partager na bango sujet wana to ka makanisi ya moko na moko soka sepe na mutakalisation po to pema ki pena mwa moke mutakalisation to ba peke ezo me mamili mabe na mboka kote msuba érosion ko timwa nsoka ne bozo kanza bozo luka bandoki oke mutakalisation kote msusu bana gratuité scolaire fallait ça la mesalamité pour na mutakalisation bondoki mais na kombo ya nzambe azala likolo prière o ya fatia salaki na martyr nyonso wane ko kende na kombo na ya mokonzi donc na koti sabandeko na ngato ko sola na bango awa to kapeli kaniste bango baza pe bapandisango soki bango tango likambo ekomelaki bango esalaki bango ndenge nini to ke na moi transition on a sepelaka nango wana ndeko na ngai ya na nga kulutu na nga général de fois baka Kobetox devoir na pesi bango betuni ba ou différence yena. Ceux qui va matisi sur la balance, tu comprends nani azo peser combien. Toleka. Voilà, merci na technique, merci na Chic Mampouya, merci na bandeko tout bozola na biso, naza déjà na plateau na ngai, ndeko mwasi, na ndeko na nga mobali oto sala ne analyse chaque fois. To solo na makambo dali calme en tout cas na bolingo ya nzakomba, to solo la ngonanu. Joli kusala yo na États-Unis, to solo la ngonanu. Venangai de Bampungi, moi na ba Congo ya solo, to solo lango nanu. Bonjour maman Laetitia. Bonjour papa Jérémy. Bonne santé? Ouais, ça va bien. Kimi ezali? Kimi ezali. Voilà, na loboko na nga ya kote yo, nazana mwana mboka lingaka na pese mbote mingi côté Kasongo, le sako na yo. Le sako na yo ndeko Jerry Kamiende mobile ali tout les coachs. Na PCP déjà mbote na bandeko nyonso ya Feza TV RDC. Merci déjà pour inviter dans la plateau. Voilà, au kotika ka na micro, lelo tozana yo, ozo représenter lokola papa abiso basalié mabe wana, lelo tozana maman Laetitia Bango, leki ya batu ya Flore Bango, o déjà kotipe na musalo yo. Yé par ozo représenter ba maman na biso mi balo basali mabe wana. To solo la na likambo ndeko gotier business. Likambo ya mutakalisation na ba autorité na biso. Na ba honorable na biso. Est-ce que zo sala kaka malamu vraiment talaleti et loko basali ndeko na biso vice gouverneur à bas Congo. Yo zali analyste politique et puis ozali journaliste chroniqueur ya
ya mboka na biso tango mona ke loko analyse ni nozo sala par rapport ya acte oyo na mitie na na place na ye d'abord aza mokonzi monene na mboka na mitie na place na ye ayoki nini na minute wana aza lokola nani parce que abengami lobby abimana devant peuple devant population apé sa meeting apé sa ba ordre alba mo mambwebele na mizongi pe siko lokola moto humanité na ye omoni est-ce que toujours comprendre ko humilier mutulingo laksani ko yokisa moto soni ko bimisa so misi botakala ya moto ko bimisi bozoba na ye na libanda parce que soka exemple moko même makambo to salaka et batatana ba mama nango sala ngona balabala azate situnga na bomona champion ngome to finikaka liputa tango pe to koli to sala ngona 4 na cadre ya 4 coin moko bo bien enfermé ozomona po ezelo ko bibana libanda te mais mutozo kembo koma na niveau au humilier ndeko na yo a fortiori ndeko na yo congolais au sali bongo pona nini pona quel intérêt pour o gagner nini ozomona donc bato bazot on dirait tozo ba souté tozo sala nini on dirait tozo ba souté to komi wapi est-ce que ndenge balobaka bilembo ya suka ya mukili mais ngwa suka mukili zomona na ngana Congo ngana komi komituna on dirait suka ya mukili ko banane na Congo ou comment parce que makambo to mona na Congo nulle part ailleurs ezaka na Congo voilà donc ça la moi passe voilà et ça la passe le temps to pesa nanu Laetitia Bangu wanga na okenika na question mbala moko mutasali kamwa za mwa si lokola yo lelo tozala mwa mobali bozokisi motema vice gouverneur na biso bandeko na basi na policière na maman na biso atakuta zaki mwasi ya makango nde bato bazoloba eza vie privée na est-ce que ba ko sala mutu bongo vraiment bon pour ngai naza contre makambo wana kuna nzimite maman wana akoyi ko causer acte ya bongo par rapport ya nini donc na ebité na minute nazo tala mutu oyo basali likambo wana oyo aza vice gouverneur oyo aza mokonzi oyo akokamba pe mboka donc nazo mimona soni na place na ye nazo zwa soni vraiment na place na ye na ebité maman wana asali yango par rapport ya nini batinda ki ye nini to bapesa ki ye nini na ebité voilà bapesa ki ye nini bino pe bana basi babu c'est comme si on dirait bino nde mutu makambo yo moni ke to lobela ngo lelo sko mutu asali makambo za mwana mwasi pourquoi bino bana basi ka bolingo nini esila raté ata pe ba futi omongo fo sala ka mutu bo Laetitia bon eza mambo bolingo te nga na part na nga na ebité so na ko peut-être ko zape ke mobali pe comment mona mobali azo sale boye yango habité na sele ka iloko moya mbala su bon soki yo na mobali boyo kanité to esimbi te donc plus définition za ka fo o publier na ba Facebook eza bongo te bolingo nyonso ebandaka pe sila eloni esila te eloni ezane bande nango pe suka lango voilà tokena na ngambo ya gote business lelo yo mwasi na mobali soki bozana mwa matata parce que tozo saka analyse peut-être pe ko za tantine biso wana monaki ve na biso wana mikolo azo sale boye bolingo za sute peut-être pe pe mwasi za na mabe mobali akomi ko se méfier yango lobi te na sale loko moya boye parce que ba lobi et comme eza viol pour na bango ba beza viol vice gouverneur wana ko velenga yango na mituni question viol il y a direct mbala moko na ba caméra et na ba téléphone ezo filmer ndeni ba yeba yiki azaki na chambre wana yaboti likani sino ezani eza scénario moko mal monté mal conçu mal réalisé ozomona donc eza moi passé omoni na bolingo na yango ko tombola musapi penza lobi ke ngana bolingo na bandaki de A à Z na sali muninga mabete na tukaki muninga te na blessaki muninga te na pesaki muninga kanate mutako tombola musapi akata penza là ina makambo na zalete donc chacun de nous quelque part attribue chacun de nous quelque part à sala kamabe bon finit par demander pardon s'excuser et tozongela toujours ba makambo na biso ozomona ezala ngope mwasi ya ndakuté eza takuto ta femme légitime te mtasali maman bon eza femme mwasi moko ya libanda ya likango elingo bake eza nini balongono nini ya lisano et tozwaki na lintonga ya lisano tozwi na lisano ekobunga na lisano balongo bon je pense voilà bandi comme ça bazolo ba peke ye azwi parce que azala mwasi na likango yango na zo tuna pe bandeko lelo so babi bana ba makango pe bazebele pourquoi bozo tenir mwasi likango wana bo humilier pour na a faveur mwasi likango lelo bana ba makango c'est que tozo ba on to boka ba on a fleuve
te to bango to bo on a fleuve te to bango to bimisa on a TV moni mo na za mona likango enfant bâtard ne bala banal to bango na bâtard po pesa pena mutu kanda ba bengo enfant bâtard to zo bana na bana ba makangu to bimisa bango pena ba télévision moni mo no c'est un enfant bâtard o moni o za mona makangu soki ba ba se plana makambo wana non mutu tu aza quand même na droit ya vie privée moko bo hein mutu tu aza quand même na droit ya moi respect moko bo na kati ya société o ya zaleli o zo sale malelo eza malamu te ya ngona toujours telemela makambo po bato ba salango bayoka soni poto décourager bango désormais voilà to décourager bango désormais Laetitia ngana wa tuno question moko est-ce que soki mutu azali kangu to mobali mo bozani makangu okoki ko considérer te soki peut-être moi bosko soin eza yonaye faut bimisa ko soin na miso bato pour humilier surtout nenga za autorité boy. Ah non, ngala intimité. Tout d'abord, mobile yazali likolo na nyonso. Quel que soit grade na yo, quel que soit obengami nani, ozanani. Donc mobile yazaka likolo. Donc l'intimité que soyo ozana problème na mobile, orozwango robimisango libanda, oko yebisa na famille na yo, to oko publier en tout cas ngala intimité. Voilà, merci beaucoup d'autant à moi mouké, ba message, l'état quand même connexion, eza moi mobulu. Bandeko belé ba komi na photo ya maman abiso wana, il paraîtrait aza mondimi ya église kimbangiste oxy ba kimbangiste soni ba kimbangiste bazalo kola yote bio pe to ebite que ce pena na kimbangiste pena ba considérer ka po ko sa makamba boyeti bandeko bele ba komi message Jéri moi si wana akende kina diabulu akende pena na satana bandeko misu ba komainga message balobi Jéri moi si wana il faut ba kangaye tozana état de droit donc ba te bele so tele ba message ya bandeko bele awa bazo koma bazo côté la pena papa na biso na tout non ya goti to mona mutu so ba publier ye ba te bele ba sepelaka na malheur na ye ba te bele ba koma ka zui mais ndeko na biso vice gouverneur to moni presque ba te bele sur ba commentaire bele ba te bele ba côté lié. Non, c'est-à-dire que les Congolais sont fatigués de cela. Nous avons beaucoup de choses à dire, beaucoup de choses à faire pour l'avancement au Congo, pour le Congo. Wana, ça ne nous avance à rien. Au moins, c'est-à-dire que la nudité est sacrée. Au moins, Adana Eve, Monsieur Fungwamaki, suite à Makamuna Bangwana, Zamba Salaginin. Azie lamba pesi bango mobali soki poso ya nyama mobali soki ya nina bombi yango parce que mutako kwa soko mona nudité ya mutute c'est vraiment sacré zoka niveau que moi no monika nudité ya maman na yo oza déjà na libabe voilà je comprends les Congolais nous avons siko o bazola ki sapena mutakalisation pays mo ba pays ba voisin soko la kisi biso mutakala ya mokonzi moko ya mboka oloki biso batu ya mboka wana eza bongo baza pona biso lokola ba parents baza pona biso lokola spirituellement élevé do so la kesi biso ne mutakala ya pasteur mutakala ya maman moko mutakala oloki biso ba toko talango yango na zo biso yo mutoke na ba mutakalize ke ko tala lisusu te ya ko tena toute une question moko est-ce que ezapena bien to tele ti cadre moko ya FCC ninga ba continue na pouvoir parce que lelo bandeko na biso baza sous bato FCC te ba komi bato ya peuple congolais baza ba congolais le mesco to tele un exemple cadre FCC azo diriger ministère Mabé est-ce que faut bato ya IDPS ba so ba publier ba lo ba ke ba luke na piège mo ba publier ba mutakaliser to bato ya IDP mutu mo pe ya IDPS azo diriger Mabé bato la muka to FCC ba publier pe ke ba mutakaliser est-ce que ça bien pena makamba te soto ngai problème na ngezaka Congo nga bolimbisanga na lobela mingi Congo hein soko sali bongo et avancer Congo nani et avancer Congo ne lo moko te oso combat et puis soto landeli li solo wana beto mona ke eza vraiment monté papa yo so mona bazo ki ne ko violer moto bazo ki ne ko violer amemani na ba caméra na ba téléphone ba policier ba yeba ki ndenge ni ke moto bazo ki ne ko violer a crier te ka mo mama bongo zaka na Congo a crier pété bakangi pe na flagrance te ba moneka vana il ko la mbeto violer oh mais non même ceux qui ba lobby le lobagi ngana violer moto au départ mobeko lobby nazo bénéficier na o balobaka nini ya innocence et oya kaka naza déjà quelque part présomption d'innocence voilà nazo même ceux ba lobby que na viola que nazo bénéficier la présomption d'innocence il faut to kene na hôpital médecin n'a ko confirmer que réellement nazala ozala qui objet sujet à viol ce que ça bongote donc na ozala innocent donc to kona ko bambala moko te que no a viola qui a violé pété to mone sika za même ko kangé na makasi te pour salon image wana ezate
mbala moko policier moko aye a soutenir ye pour nanga eza complot politique na kena ngo musika bolimbisanga de soto la ne soto remoto to monaka kino mokonzi moko aza na sima makambo eza mokonzi moko aza na sima makambo wana batu biso bazolo bamoni bakomi kosala boye po balo baketala ndeko Eugène Dio Mindongala pe basala kai bo bamontaka coup d'état boye mais basala pe na tango ya fachi boye po balo bake rien ne chance teobi ke bana na bandeko na basi basale bongo pona Dio mais bazale lo wapi introuvable bamona na soute bakima bakeno bomba bango so wapi pona ko bakima kamsuto tong to sa lelo to kanisaka lobby au moins mama lelo aza affiché tant maman na ba affiché bon tala maman asali makambo to monika ka me famille ezo ko lela bande kone baza ko lela ba neveu ne ba nièce ne baza ko tant no sala makambo na kanisa derrière ngai ozo comprendre na net mkomona likaka kala na be bande ngaya ba YouTube yo na participer à une émission moko ya sans tabou do ba lobela makambo. Tu sais que ma fille m'a appelé de Paris a tout une question mon papa est-ce que tu as pensé à moi? Tu t'imagines na sala ki na émission na sali ka émission or na ba ki na sima nanga batu bazali na mona nanga moko atali mais ce qui azaki na baninga ne me soni ni tellement mon papa na sala na télévision. Et puis depuis ce jour-là, j'ai compris que je ne peux plus faire n'importe quoi. Voilà, merci to komo ki na suka télévision ezali ngonga ma Laetitia Bangu pesa likanisi na yo meka ko sokola baninga moi mémoire na 1 minute na maloba ya malamu ba congolais batika makambo et puis moi ba mbote na ona bato o balandi yo. Bon, conseil nangi zakara na opesa na ba fille en tout cas botika ko sala makambo. Ezate ke so bokabwa na mobali nde okomisie si j'ai moko ya mon kido obanda ko publier obanda ko sakana ye obanda ko sala n'importe quoi te topé ba futi yo mbongo to ba futi yo mbongo voilà topé ezala mutu moko apesi yo mbongo a futi yo bon yo kende zwa liboso sala eloko boye pona mutu boye bebisela nga réputation ya mutu boye lem supe tozolo ba boye mona pe ezala ngo mwasi wana karate lem supe ezala ngo conflit moko boye entre ye na mutu moko boye mais bazukaka mwasi wana batie liboso po a guider ni mais so landela ngo mona singa matembeli baza bato ebele voilà donc yango kana koloba na bandeko o bazo pesa bango bambongo pona ko salut ba gouverneur o ya mboka o en tout cas baza batu pe baza batu o bazo kamba mboka botika voilà bambote na ona banani ouais bambote na ngala pesi mbote na famille na ngai famille Bangu famille Malele bandeko nyonso o bazolanda nga na pesi mbote na Elali Chesco na pesi mbote na pesi mbote na Nouvelle Kabengele et na pesi mbote na Frank Real bambote na oyebele bosani papa Dadi Fundu na bosani balobi Dadi Fundu moto malamu na kata crème ndefu ya synthétique na pesi mbote pe la pesi mbote na la patrona balobi Fleur Bangu. Voilà, merci beaucoup. Il y a côté business, likanisi 1 minute. Il y a sokola ba congolais moutou parce que na lobaki bien après l'élection il fallait bien tout ba congolais moutou na scannage. Parce que des mal intentionnés basés belé moi 1 minute ba mbote puis na moi conseil na. Moi 1 minute ezaka to photo décourager bato yo tozolo ba po ba yo ka soni. Ya bolimbi sangana tanga ba kombo bosala ibongo na papi mboma il est resté les mêmes. A continuer ko sala ba mission écoute après wana bali kutu. Est-ce que moi si aboya ki po ba pe bom takalizaki donne peine perdue. Boti ko sala leki na biso tolinga minga baby azo continuer ko sala ba film na et puis John na so bazakana John na azo continuer ko chérir ye ba na porte bazo continuer ko sepela na donc peine perdue. Donc ozo sala bongo to décourager déjà. Donc ozo gagner le logo moko te ko zo no pe médaille te na livre de record na Guinness de record. Kombo na ope ko kota te po mutakalizaka batu donc peine perdue donc to décourager yo. Voilà na pesi déjà mbote na la patrona Bella Dinganga na papa Raphaël Walukong. Na papa Raphaël Walukong na pesi bino ba mbote vraiment ce qui vidéo auto sepeli nango to continuer ko partager puis bo s'abonner na Feza TV RDC kaka ndenge tolobaki i get ineza la beauté qui fait éclairer tout Londres, donc la ville de Londres wana mboka na Londres c'est Iget Inez à plus 44 na pesi mbote kaka na Londres wana l'artiste mannequin ndeko na ngai Hervé Aurore merci na osala ki pona biso na matanga mama Mindondo et puis na pesi mbote na ba abonné nyonso ya Feza RDC soki bo sepeli bo bengi biso na plus 243 89 99 47 545. Merci Jerry Kamiende. Merci beaucoup moi mboka Gauthier Kasongo. Merci beaucoup na bandeko tout bolandi biso na analyse de sala bino lelo. En tout cas biso tozawana pona ko telemela les antivaleurs. Eza malamu tenengo moi mboka Gauthier Kasongo lobi
komuntakalize autorité ya mboka eza koloka mboka mobimba na tanga ba Salomo na tanga ba Joseph makambo yo boyebi ndenge mususu esalama emema malédiction ba mboka ya ndenge na ndenge donc botika makambo bozo sala wana. Merci beaucoup na kopesa beaucoup merci na mwana na nga ya bolingo Karine Ngongo ya Mado akendaki ko visiter wana eza actualité to pesa bino akendaki ko visiter ba orphelin na orphelinat moko apesaki ba don. Merci eza souhait na yo oleka chaque fois dans l'émission on va souhait na yo ebi pasi ya bano bazana pasi. Merci beaucoup à toi ma chérie Karine Ngongo ya Mado. Merci na soutien na onengo soutenir ba orphelin et puis merci na ba onne surtout pe ba osalango eza bien to kotanga ba kombo na bino. Merci pe na belle vie pa utaki ko salango autaki ko lia na bana ba orphelin tala moto ebi pasi ndenge a soutenir ba ndeko na ya pasi. Merci beaucoup ndenge bolanda biso na Feza TV RDC bongo to komi na suka sombele ya bisengo bolobo suka ndenge ezalaka kaka mwana mboka pichu mwana mboka Roger alobaka suka ya bisengo yangoyo na pesi mbote na adada génie na ebisi chic mampuya ebisa otala pe ba kotoyo. Merci na babone nyonso ozwi vidéo partager ozwi vidéo oyo tinela moninga bientôt tozosalela bino film moko aza ya ngai mususu ezali totika ba vidéo tozoluka totiango na français mais tolinga totiango na lingala totika ba vidéo. Cela veut dire quoi? Mutu azokufa me bazo filmer ye oleba meme na hôpital me bazo filmer ye mutu azokia kata lokolo oleba kima nemba na hôpital bazo filmer nanu na ebite ba image yango bakena koteka ngo na ba chaîne nini et puis combien okoye na ngale tigeri na zui image mutu azokufa na filmer siko tango yo otekelanga okozwa combien mutu akufi et puis mutu akufi na ebite je ne sais pas permettre tout le déjà maman bela dinganga la patronne que tout ça la film azayanga mère talaka bakoto to zangi moi loko moko bodon to leli déjà pas na moi loko ka voilà. Merci beaucoup ma belle dinganga na ebike oko solola na ebike na papa oko solola to kutanya la prochaine soki nzambe azongite moi mobali ali tutu opé mbuma na zolo Jerry Kobetox akosala bino toujours mosala. Merci beaucoup na Franciti Omuluba cher Zola de la Cruz ma mère chemise venanga Claude Ndomba sineneli Jafoza wapi Niki la mère des garçons, Shakira Gucci, Angèle Ameza, ba champagne, moi si ya ban ebele, mais taninga kotakata batona soloka et kosala bango motema pasi. Et merci aussi à Ser Nanga on a linga makasi ya motema. On a linga makasi ya motema Flore Bango, motema ya Dadi Fundu, mandefa synthétique. Motomoko bien famille nanga Kamiende na Londres bambote na bino ebele vraiment Karim Kamiende Flore Kamiende bambote na bino na beau frère et puis famille nangai Mpoi Maloji bambote ebele koko na biso mitia depuis Afrique du Sud. Merci beaucoup na leki na biso akotise biso bana mindele na famille prêt à color moi si ya mondele et puis mondele ngo wapi français Keba portugais à mondele taza immigrant. Bye, on se retrouve dans l'émission Koya. Ciao.